Bon, shalom mon frère et ma sœur, bisika nyonso tozwami. Tokangemi pour sambela. Notre Dieu, notre Seigneur, nous te bénissons, nous te rendons grâce pour ce temps que tu nous accordes afin de partager ta parole avec ton peuple à travers le monde. La Bible dit c'est poussé par le Saint-Esprit que les hommes ont parlé de la part de Dieu. Nous nous recommandons entre tes mains, utilise-nous comme des simples instruments afin de communiquer ta sagesse infiniment variée à ton peuple. Commence, chemine et termine avec nous au nom de Jésus. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, shalom. Tozoko loba na poso oyo tozali kokanisa eyenga ya pasika. Tolingi to parler, tu dis que yonanga que Yesu Christu akufaki na ekulusu na ngomba na Golgotha. Eza azarti. Akufaki n'importe où te. Akufaki na kata temple te. Akufaki na kiti te. Akufaki na mbetu te. Mais Yesu akufaki na ekulusu. Ce qui akufaki na ekulusu ezali yagi na ba raison. Bien aimé de l'état bazo le batina na ekulusu la mort kufa Yesu na ekulusu ezali ko évoquer idée ya kufa o ezali ya mbeka. Le lenge Yesu peut être Yesu, le lenge Yesu kusa kufa ki na ekulusu, et le lenge koloba ete Yesu kufa ki lokola mbeka pona biso. Lokola kufa ki mbeka pona biso, et le lenge koloba ete mbeka wana ekulusu wana ya mbeka, et memeli biso bamba notope ba bénéfice ebele. Pona nini Yesu kufa ki na ekulusu. Mbano nini biso ba Kristo toyebi na kozwa na kufa na Yesu na ekulusu. Na mateya na mokona lelo bambano ezali ebele. Ba bénéfice ya kufa Yesu na ekulusu ezali ebele. Mais na lina lobaka ka mitano na kobimisa mitano po ete ezali ebele na koka koloba nyonso te. Mbano ya liboso to pe bénéfice ya liboso tozwi yango na Esaïe 53 versets 4 à 6. Natangi. Cependant, ce sont nos souffrances qu'il a portées, c'est de nos douleurs qu'il s'est chargé. Et nous l'avons considéré comme puni, frappé de Dieu et humilié. Mais il était blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui. Et c'est par ces meurtres-ci que nous sommes guéris. Bien-aimés dans le Seigneur, Bible zoye bisabiso que Yesu nenga kufaki na ekulusu amema akufaki na ekulusu pona ko memande minyoko na bapasi na biso. Yesu na ekulusu nesika mususu te amema ki minyoko na bapasi na yo na ngai na ekulusu. Bien-aimé dans le Seigneur, tant que vous avez minyoko pe pasi na biso, elingi koloba, etumbu oyo moko na biso ebongaki azwa, na tina ya masumu na ye, na tina ya botomboki na ye liboso na Nzambe, na tina ya rebellion na yo na ngai, moko na biso ebongaki amema etumbu. Kasi Yesu Masiya na ekulusu, nde ya yaki komata pona komema minyoko na yo, pona komema bapasi na yo. Malbibe le biete likolo na Yesu Nzamba chiaki asopaki masumu na biso nyonso likolo na Yesu Christo, jusqu'à ce que Bible le biete tellement masumu na biso nyonso Batiaki Nzamba tchaki yango likolo na Yesu, Yesu il est fini par devenir un péché. Dieu a fait de lui un péché. Pourquoi? Pour être azwa etumbu ya masumu na yo pe etumbu ya masumu na ngai. Oh bien-aimé dans le Seigneur. Mais tango Yesu azalaki na ekulusu, Esaïe azoloba ete bato na mokili basosola kite. Bato na mokili bazo kanisa ni, bato na mokili bazo kanisa ete
Babi, et nous l'avons considéré comme puni. Batnamo ki baza okanisa que Yesu tango akufi na ekulusu, nzamba zo pesa inde etumbu. Batu tango na ye, bakanisa ki kufa na ekulusu ezaki nde etumbu. Bakanisa ki te kufa na ekulusu ezaki nde nzamba zaki ko beta epo na masumu na ye, nde nzamba yokisa ki esoni, nzamba emilia ki ye. Ezia le bi bakanisa ki bongo, mais en réalité, na batu bande ko sekaye, na batu bakanisa ki nzamba zo beta epo na masumu na ye. Baye bakiteke oya bandai ko bika ezalaki humiliation ya Nzambe te ezalaki frappe ya Nzambe pona buzoba na yete mais ezalaki frappe ya Nzambe azwaki pona biso. Nous l'avons considéré comme puni. Nous l'avons considéré comme puni. Il n'était pas puni de Dieu, mais il était en train de recevoir le châtiment. Oh yonangai, il fallait tout mériter. Oh bien-aimé dans le Seigneur, Yesu amema masumu na yo. Il a été puni. Il n'a pas été puni, mais il a été châtié à cause de toi, à cause de moi. Mais en plein 21e siècle, ils continuer à croire que Yesu a puni pour la parce qu'il s'était déclaré fils de Dieu. C'est faux. C'est faux. Yesu Christ n'était pas puni à cause de ses fautes, parce qu'il n'a pas commis les péchés. Mais Yesu Christ a été châtié à cause de nous. Bibelobi, le châtiment qui nous donne la paix. Yonangai. Tozaki binemi Nzambe à cause de masumu na biso. Il y avait une inimitié bombanda qui est ennemi entre Nzambe na biso. Mais Yesu aye kolongola ki bombanda wana. Fimbu nyonso oyo bonga kozwa et tout mon nyonso oyo bonga kozwa ekwe ki pe na ye lokola Yesu azwi kanda ya Nzambe zaki nango ya masumu na biso avida ki yango asilisa ki yango epai na Yesu lokola Nzambe asilisa kanda na biso nyonso epai na Yesu ce qui veut dire Nzambe azesu na kanda pona yo te Nzambe azesu na kanda pona ngai te biso na Nzambe tozongi na bomoko a cause ya Yesu obeni mo ki Nzambe po anini zonga pene na Nzambe Nzambe aza ennemi na yote et puis Nzambe aza na kanda na tuko kazete makambo ozo vivre eza kanda na Nzambe te Nzambe ana kanda na yote parce que kanda na Nzambe c'est si la wuta na kulusu parce que asili sango na bomo ya Yesu Christ o azali mobiki sipe mokonzi na biso. Deuxièmement tokei na Colossiens chapitre 2 verset 14 à 15. Colossiens chapitre 2 verset 14 à 15. Bibelobi, il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistait contre nous, et il l'a détruit en le clouant à la croix. Il a dépouillé les dominations et les autorités et les a livrées publiquement en spectacle, en triomphant d'elle par la croix. Bien aimé, si la croix est ma kamboum et salemaki, deuxième série ma kamboum et salemaki sur la croix. Et là, quand les bosso balobi, Yesu Christ a effacé qui, abomaki, ma communion sur ezaki na mokanda, oyo, et bandaki ko bomba bitumbu na biso nde tobe ba preuve oyo, monguna Satan nazalaki na yango. Ba preuve ya lisumu na yo moko bando botama ba preuve ya lisumu moto nyonso moko banda botama ba preuve oyo ninge kolakisa ngo epai na Nzambe po ete yo na ngai to kata na banda makata biso tu po to kende na lifelo libela na libela. Mais Bible dit si la croix Yesu a effacé premièrement ba Yesu a effacé ki yango. Donc le diable ba faire da diable oyo eza ba dossier na ye ya ba preuve ya masumu na yo ba preuve à masumu nangai, ba preuve à masumu ya biso nyonso, bien aimé dans le Seigneur. Satan azanango, mais Satan a yebité que si la croix, tant makina Yesu qui se bandai kotanga et ya qui peut si le plan spirituel, ba preuve nyonso azalaki nango, makina na Yesu Christ bomi ba mikanda wana nyonso. Donc Satan a tika na dossier, na ba papier duplicateur, mais na ba bande vidéo, na ba bande je sais pas, ndenge ba flash disque, ya ba makambo na biso
nzoka eza déjà effacé eloko ezalaka te etikala babande vidéo sans image sans son etikala baflash disque sans image sans dossier le dossier est vide le dossier est vide. Pourquoi? Parce que Jésus a enlevé, Jésus a effacé, il est effacé par le sang. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, tu ne dois pas avoir peur. Au grand bang l'eau mon côté, Satan a de l'eau mon côté pour présenter une zambe contre eux. Parce que premièrement, il soit effacé qu'il dont le dossier est vide. Si le dossier est vide, il n'y a pas de preuve, on va t'acquitter. Et nous sommes acquittés par Jésus-Christ. Et là, comme il balait, deuxième terme, balobi, alléluia. Et il a détruit en le clouant à la croix. Et là, comme il balait, actuana. Au lieu d'effacer, celui qui a effacé, était azui yango, a détruit yango. C'est-à-dire, anéantir yango. C'est-à-dire, ils ont existé le sous-souté. Ils ont existé le sous-souté. C'est-à-dire, le diable n'a plus de dossier. On a présenté pour soutenir l'accusation contre lui, contre Ngaï, pour que tu lui fasses. Parce que les actes ont été détruits. Ce qui veut dire, nous sommes les candidats du ciel. Parce que les dossiers, il n'y a pas de dossier, les dossiers, l'accusation, les pièces ont été détruites. Bien-aimés dans le Seigneur, Yokanga Malam. Au moment ici la croix, et ça m'a comme balé ça les maquis, moi aussi le plan physique, moi aussi le plan spirituel. Si le plan physique, c'était le diable qui travaillait, c'était les soldats romains qui travaillaient, mais si le plan spirituel, c'était Jésus qui travaillait. Si le plan physique, c'est qu'est-ce qui s'est passé? Les soldats romains, inspirés par le diable, ils ont crucifié Jésus-Christ. Et ils l'ont crucifié pour Baboma et pour Akoufa. Ok. Mais en même temps, sur le plan spirituel, il y avait des choses qui se faisaient. Qu'est-ce qui se faisait sur le plan spirituel? Comme Bango Bazo crucifié, il y a sur le plan spirituel, Abandaki ndeko cloué. Abandaki peko baka na ekulusu, mikanda ya satana, ba acte satana zlaki nango, ba preuve ya satana, yepe si la croix sur le plan spirituel, abandaki ko boma yango, abandaki ko détruire yango, et ça pour exister du sous-souté, il n'y a plus de pièces. Alléluia. Alors maintenant qui a gagné? Parce que bon, qui Jésus, mais Jésus est ressuscité, c'est qu'ils ont perdu. Parce que bon, qui est poissi là, mais c'est quoi qui? Donc c'est qu'ils ont perdu. Mais Jésus, c'est que Jésus a détruit et ils ne peuvent plus les récupérer. Quand la mouche a détruit la mouche à Jésus, on ne peut plus les récupérer. On ne peut plus, le diable ne peut plus les récupérer. Alléluia. Oh, bien-aimé dans le Seigneur. J'aime ce Jésus. J'aime ce Jésus, bien-aimé. Je ne peux pas être condamné. Tu ne peux pas être condamné. Parce qu'il n'y a plus de preuves. Et tout ça, c'est à cause de la croix. C'est l'œuvre que Jésus a fait pour toi, a fait pour moi sur la croix, a fait pour tous ceux qui l'ont reçu ou ceux qui les reçoivent dans leur vie comme Seigneur et Sauveur personnel. Il a fait ça à la croix. Bien aimé dans le Seigneur. Et là, on s'oublie de l'objet. Quand sur la croix, il a détruit les dominations et les autorités. Quand on parle de domination et autorité, on va parler sur la puissance, les puissances sataniques. On va parler sur les puissances sataniques. Il y a aussi la croix. Et là, on sait maintenant qu'on sait maintenant qu'on va crucifier. Mais si les plans spirituels, bien aimés, on va aller en côté. Mais si les plans spirituels, voici ce qui s'est passé. Il y a aussi la croix. Il y a aussi la croix. Quand on va crucifier, il y a aussi la croix. Ça, sur les plans spirituels. C'est-à-dire, azaki ko botola ba domination ba autorité a botoli satana ezaki bitumba ya bango bazo bomanzoto ya zo botola azo botola bibundeli na bango c'est-à-dire bibundeli so satana azaki nango pona ko sala batu mabe pona ko bangisa batu Yesu Christ a botola ki bango a désarma ki bango bien mais policier ataza commando ataza nani yango c'est ba botolier arme comme atika mnika ndeti civil alors bien Yesu a botolaki Satan na ba domination ba autorité bibungeli na bango nyonso bande kopesa bango makasi a botola bango a dépouiller bango a désarmer bango batika na bango pamba nazo minimiser bango te mais je veux dire que Yesu a silisa bokonzi na bango parce que dans le Seigneur nous sommes plus forts que parce que ils n'ont pas les armes, ils ne peuvent nuire qu'aux gens qui n'ont pas le Christ. Mais nous qui avons le Christ, nous sommes dans la Christ, Satan a aussi la mission de l'autorité. Parce que Yesu a botte là, il a arme nyonso. Là, c'est la arme sur le mabé. Ce qu'on a mabé, c'est parce que toi-même tu ne crois pas à ces vérités. Parce que la puissance
La foi qui triomphe du monde, c'est notre foi. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Keba. Zala penza. Sosola makambo o. La victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi, voulais-je dire. Oh bien-aimé dans le Seigneur, le diable, il n'a plus des armes, il n'a plus d'armes. Yesu abotolaki bango ba arme nyonso. Donc ce qui veut dire que le diable est dépouillé, il est désarmé. Et là on se fait ce que Yesu Christ aussi la croix, il a triomphé. Il n'a pas vaincu, mais il a triomphé. Triompher, c'est une victoire avec éclat. Une victoire retentissante. Ce n'est pas n'importe quelle victoire. C'est une victoire retentissante. Donc, Yesu a longa ki bango pona yo nangai. Troisième chose. À qui a quoi? Troisième chose. Tokei na Galates, chapitre 3, verset 13 à 14. Galates, chapitre 3, verset 13 à 14. Natangi. Christ nous a racheté de la malédiction de la loi. Étant devenu malédiction pour nous, car il est écrit, maudit est quiconque est pendu au bois, afin que la bénédiction d'Abraham ait pour les païens son accomplissement en Jésus-Christ et que nous récissons par la foi l'esprit qui avait été promis. Bien-aimé dans le Seigneur, bien-aimé dans le Seigneur, na ekulusu, Bible Zoloba, selon passage Oyo, Yesu, asikola kibiso, na bokondia, et la kelimade, oyo utaki na mobeko, ya nzambe na nzia na mose. Po ete Yesu Kristu ye moko, na komata na eku, na kobaka mala ekulusu, na kondima babaka ine ekulusu, akomaki et la kelimade po na yo nangai. Bien-aimé dans le Seigneur, tozali na mibeko ebele na mokili. Mibeko ya parlement ezali, gouvernement ezali, ba conditions ba pesa ka mibeko na bango, c'est-à-dire chaque autorité, la loi, force à loi et dépendaka na autorité à émettre loi wana. C'est ce qui fait que les lois de l'Assemblée nationale sont plus fortes que la loi de l'Assemblée nationale et ça les collègues à la loi de l'Assemblée provinciale par exemple. Parce que l'Assemblée nationale est le collègue à l'Assemblée provinciale. Ce qui veut dire que décision outil et pas un ministre national et ça les collègues à décision n'est pas ministre provincial ainsi de suite. Donc il y a une hiérarchisation de la loi. Dans le cadre de la loi, nous avons la même portée, la même valeur, la même autorité, ça dépend de l'autorité à mettre la loi. Mais quand Christ nous a racheté de la malédiction de la loi, de quelle loi s'agit-il? De la loi de Moïse. La loi de Moïse venait de qui? Venait de Dieu pour réglementer la vie au milieu d'Israël. Alors, Bible lobi, ceux qui m'ont tout à tout ça qui m'ont bien comme mon côté, malédiction à Nzambe ezaki likolo na ye. Mais Yesu sikoyo parce que mutu mo pa kokisa na miboko Nzambe nyoso ala kité. Yango Yesu Kristo ayaki kokufa na ekulusu po ete amema bilakeli mabe nyonso oyo wuti na kobuka mobeko ya Nzambe apesa ke pa na Moïse. Bien-aimé dans le Seigneur, Yesu a longoli malédiction wana. Amemi yango na nzoto na ye pe tu yo nanga tu zasu na se ya malédiction te mais to comme na se ya bénédiction tala malamu soki Yesu azaki capable na ekulusu kolongola biso kolongola malédiction ya Nzambe likolo na biso a combien plus forte raison Yesu akoki kolongola te na ekulusu malédiction ya libota, malédiction ya bakoko na yo, malédiction ya baninga na yo, malédiction ya baparents, malédiction po ete oyibaki mbongo nganga, malédiction po ete oyibaki elamba ya noko na yo, malédiction po eyaka po ete obimaki na noko na yo, na tata na yo, tout ça eza mabe. Mais malédiction na nyonso bien-aimé, si la croyance longola ki yango.
Alléluia. Donc soka longola ki malédiction o ya nzambe leki ba malédiction nyonso a combien plus fortement ba malédiction nike o ya ko longola ngote nazo yebiso bien-aimé akoma ki malédiction pona yo pona ngai amema bilakeli nyonso mabe eza ya tata na yo eza ya koko na yo ata mutu alobela mabe akufa Yesu akufa ki passé quoi ki amema ba malédiction na batu bakufa na batu bazana bomon na ba oba ko botama na oba ko botama ka lisusu Yesu Kristo asa mema ba malédiction nyonso na ekulusu do yo oza lisusu maudité nana lobela koza maudit oza kat na nkolo bazo te yo ba matin bazo biso koza maudit tubela bien-aimé o tubela mbala combien oza maudité po te Yesu na ekulusu amema ki bilakeli mabe na yo nyonso atelakeli moko ya mabe eza kat na yo te bilakeli mabe eza yo moko zo fabriquer yango parce que yo zo ndima ete malekeli mabe eza likolo na yo yango pe ezali mais soko boyi kondima okwa na oyo Yesu asalaki akufaki na ekulusu po mema bilakeli mabe nyonso soko ndimi yango bien-aimé elakeli mabe moko ze su likolo na yo te elakeli mabe moko ze su na nguya kat na bomo ina te yo biki oza likolo elakeli mabe po ete Yesu akufaki po mema bilakeli mabe na yo tango alongoli bilakeli mabe il faut siko lipambole kota kati na yo alléluia muto balongo ilakeli mabe il faut lipambole kota Yesu pene kulusu wana akotisaki akotisaki mapamboli kati na yo Bible bieti akufa memaki babi afin que akufaki na ekulusu na tina ete mapamboli o nzamba lakaki na Abraham ekitela yo ekitela biso bapaka no sadi biso ba oyo tondimeli nzambe metozali bana na Abraham na makilate nzamba pesaki Abraham mapamboli alors mapamboli nzamba pesaki Abraham ezokoma pe ya yo na nzela ekulusu soki ekulusu ezalaki te mapamboli Abraham ngeti kala Abraham ngeti kana bakiteli na ye na makila yo na ngato bakiteli na Abraham na makila te tu sais bakiteli na Abraham na nzela ya kondima na biso o Abraham azaki nango biso pe tozana nango comme lui c'est le père de la foi nous sommes ses enfants nous nous identifions à lui alors ba bénédiction on nzamba pesaki Abraham yango pe biso Yesu akokisi biso yango eza très d'union o esangisi biso alléluia quoi ezali très d'union o esangisi biso na bénédiction Abraham croix et greffer biso na bénédiction Abraham surtout okay na Genèse chapitre 12 verset 1 à 3 tozo mona les 6 bénédictions nzamba lobela ki Abraham et ba bénédiction ngo lelo et comme ya yo à cause ya croix à cause ya kulusu nzamba ben Abraham je ferai de toi une grande nation bénédiction à grandeur nzamba comme ça une grande nation il te donnera la grandeur deuxième abi je te bénirai na ko pambolo bien-aimé oza sujet ya bénédiction ya nzambe parce bénédiction nzamba ko pambola yo le lenge a prometaki Abraham yo zali Abraham ya lelo oko yamba mapambo na nzambe na bomo na yo troisièmement abi je rendrai ton nom grand abi kombo na yo na kotombo yango po ete eyebana ekoma kombo monene nzamba ko komisa kombo na bongo parce que yango ndezali mosala o Yesu asalaki na ekulusu quatrièmement abi tu seras une source de bénédiction okoma liziba ya lipamboli liziba mai ezalaka pona liziba ye moko te liziba bimisaka mai me mai wana yete na melango abimisango pa pesa bato musu yango nazo ebisa yo ke nzamba ba ko pambola me na 4e niveau le biete akokomisa yo liziba ya lipamboli c'est-à-dire bato anda ko ye pa ina yo po bazwa solution ya ba problème na bango nzamba ko komisa yo homme solution femme solution ya ba problème ya famille na yo ya problème église na yo ya problème à société ya problème ba veuve ya problème ba orphelin ya ba ya l'état na yo ya bana oba kufela ba boti nzamba ko sala ngo parce que akomisa une source de bénédiction crois en ça et tu verras la gloire de Dieu tout ça ezali oyo comme possible à partir ya croix cinquièmement bi je bénirai ceux qui te béniront bien-aimé yongo sawana mutu a pambolio nzamba ko pambola ye mutu a lobi madame pona nzamba ko pambola ye mutu a pesu le ko nzamba ko pambola ye mutu a fungwe le porte nzamba ko pambola ye mutu a ko pesu ta vera ma nzamba ko pambola ye alors
biso abi je maudirai ceux qui te maudiront. Mutu akosala o mabe nzamba akosala ye mabe. Mutu akoloba mabe pona yo nzamba akofunga minoka bato lo mabe pona ye. Mutu akobundisa yo nzamba akomema bitumba na ndako na ye. Mutu akosala o mabe nzamba akomema mabe na ndako na ye. Po ete nzamba lobete oya ko pambola ona ko pambola yo oya ko maudire yo na ko maudire. Oh bien-aimé, ce n'est pas à toi de maudire, mais nzambe nda ko maudire. Bien-aimé, toi dans l'Ancien Testament t'es pour te maudire bateau. Toi dans le Nouveau Testament, toi dans la Nouvelle Alliance, là où notre bouche ne peut faire sortir que la bénédiction. La malédiction c'est pas nous de le prononcer. Et ça nzambe nde akoyeba na ko prononcer. Et puis ici quand on a versé au yebisi biso, ce que Yesu a leka qui na ekulusu, et ça pas peut se la bénédiction ni balé. Bénédiction liboso la bénédiction ezaki Abraham. Deuxième bénédiction ezali Tozwa, Moliou Mosantu par la foi. Alléluia. Donc, sans l'œuvre de la croix, sans que Jésus, ce que Jésus a l'ongola qui malédiction a croité, bien aimé Yonanga, Itolinga, qui Tozwa, les Pambolia, ni Balé, Ote, Babengi Yango, les Saint-Esprit. Donc, sans la croix, malédiction, il y a que l'ongoate, et puis Yonanga, Itolinga, Tozwa, Moliou Mosantu. Donc, ce Tozwa, Moliou Mosantu, c'est à cause de la croix. Voilà pourquoi la vie chrétienne, et Kokiko Kabwana, na Ekoulousute, Ekoulousou doit être toujours au centre de ta vie, au centre de l'église. Quatrièmement, bien aimé dans le Seigneur, quatrièmement, Ésaïe chapitre 53, verset 5. La Bible dit, et c'est par ces meurtres-ci que nous sommes guéris. Et c'est par ces meurtres-ci que nous sommes guéris. Bien aimé dans le Seigneur. Et que, na ma pipi na Yesu Christ, na ba pota na yende biso to biki samaki. Na ba pota yango azwa ki yango wapi. Ba pota yango azwa ki yango tango sa ba miracle. Tango resistant ki la sa azwa ba pota ante. Ba pota wana azwa ki yango ka na ekulusu. Tango atenda ki na ekulusu. Ne Yesu Christ azwa ki ba pota wana. Tika nga na yebiso ba pota wana ezala ki provision, ezala ki dépôt. Ya ba guérison na biso nyonso. Guérison ba maladie connue, ba maladie inconnue, guérison ba maladie curable, ne ba maladie incurable, de guérison ba maladie ozana kisi, na ozana kisité, et guérison ba pandémie, guérison ba épidémie, guérison même ya coronavirus, bien aimé dans le Seigneur. Tikanga na ebisayo sur la croix, Yesu azokaki, Yesu azaki na ma pipi nezaki pona yonanga to bika, ma pipi na zwaki yango pona yonanga to za la guérison. Oh bien aimé dans le Seigneur, la guérison miracle existe. Pourquoi elle existe? Et ça peut exister à cause de l'œuvre de Jésus à la croix. Quand nous proclamons la croix, cela veut dire nous proclamons aussi la guérison miracle. Et si tu es malade, je déclare que tu sois guéri maintenant. Quel miracle est bimana ma pipi na Yesu Christ. Et contre la maladie, on peut toujours aller tatoli bika au nom de Jésus. Cinquièmement, bien aimé, toujours on a Philippiens chapitre 2 verset 8 à 11. Philippiens chapitre 2 verset 8 à 11. Philippiens 2 8 à 11. Bible Lobini. Philippiens 2 8 à 11. Voilà. Bible Lobini. Il s'est humilié lui-même, se rendant obéissant jusqu'à la mort, même jusqu'à la mort de la croix. C'est pourquoi aussi Dieu l'a souverainement élevé et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom. Afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse dans les cieux, sur la terre et sous la terre, et que toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur à la gloire de Dieu le Père. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Avantage à mi-temps que tout le monde dans la version de Tangi est lié na combo na Yesu. Bien-aimé, on remarque que l'objet qu'on a besoin de jouer na combo na Yesu. Pardon des péchés, tu as na kombo na Yesu. Tu chasses kaba démon na kombo na Yesu. Tout ce que nous faisons en fait, est au nom de Jésus. Ce qui veut dire que le nom de Jésus est puissant, le nom de Jésus est fort, le nom de Jésus remplace Jésus lui-même. Mais qu'est-ce qui a fait que le nom de Jésus est comme puissant? Mais exactement, c'est à la croix. Bible le dit parce que Jésus est obéissant. Il a accepté de mourir sur la croix. Ce qui dit que ne kulusu te, ce qui dit que obéissant te nanzambe o alinga te ta kufa ne kulusu, ce qui yesa kufa ne kulusu te, bien aimé, nde kombo na ye koma likolo ya ba kombo nyoso te ndenge eza lelo. Parce que ce kombo na ye se koma likolo ya ba kombo nyoso, c'est parce que zaka obéissant ndimaka ko kufa na ye kulusu. Donc ozomona bien aimé, la puissance du nom de Jésus-Christ est liée à la croix.
Il y a son obéissance sur la croix. Parce qu'il était obéissant, il a accepté de mourir sur la croix. Comme conséquence, à cause de l'obéissance, on a foutaillé. Et nous avons foutaillé. A tombo la combo na yesu likolo na ba combo nyonso. A tombo la combo na yesu likolo na combo ba maladie nyonso. A tombo la combo na yesu likolo na combo ba ange nyonso. A tombo la combo na yesu likolo na combo moto nyonso. A tombo la combo na yesu likolo na combo ya biloko nyonso ya mokili. Oh, bien-aimé dans le Seigneur. Et mon bon, ma bolongo nous c'est likolo penase. Et je fous comme la combo na Yesu. Dans le monde des démons, dans le monde visible, dans le monde invisible. Combo na Yesu. Ma bolongo nous se fou comme ça. Cela veut dire, montonio ça se soumet à Kaliboso na combo na Yesu. Biloko no se soumet à Kaliboso na combo na Yesu. Bademo na se soumet à Kaliboso na combo na Yesu Christ. Parce que combo na Yesu Christ est tondi sama na nguya penzamba pese yango bokonzi likolo na ba combo nyos. Oh frères et sœurs dans le Seigneur. Voilà en quelques mots les acquis bénéfices oyo yonangai toyebi na kozwa tina na ekulusu. Voilà pourquoi bomo ina biso ba Kristo ekoki jamais kokabwana na ekulusu. La croix devait être recentrée au cœur de notre vie chrétienne, au cœur de nos églises, au cœur de notre ministère et au cœur de nos vies. Que Dieu vous bénisse, prions. Tendre Père, na bondeli po na bana na yo. Tika ete misa na ikulusu. Emi monisa kat na bana na yo. Pe bana na yo, bandima misa na ikulusu. To tambola tete haute, po ete na ikulusu. Nde to longa munguna, to zwa makambu ebele. Kimia na yo, eva na mitema na biso na kombo na Yesu. Amen.